ça la communiquer surtout. Donc il faut comprendre pour tout le président Lombe ça passe mais tout profiter car le quoi tout le monde y est boyé. Ça fait moi 30 secondes sur permettre biso président Lombe ou tout limbisa biso mké de quoi tout le monde y est boyé tout profiter parce que ça m'tamisala est belé surtout. Président yo allez. Donc maman Denise à ça qui a reçu faveur na Mikolo donc Chaba. Donc azaki bénéficier d'ailleurs tant à l'hôpital bakende na na hôpital Mususu et tant to sololi to non bolongwa kuna boke na Ngalima parce que Ngalima est l'un des hôpitaux où ils ont la liste ya où puis ça artiste brusquement et Kolimba moko est emporté. Voilà. Ok église telelo c'était maman libumu kanga makinga na zaki constipé na lekisi moko boy nguba banguba bokoko wana po elekisanga libumu na moso na bina kende église na za déranger lelo na maté na fa na ndako mabisaba balambela o nini alobi pe mabisaba na osalela appli bien maman amoni ngoni na téléphone ya mutu na balocataire baye me babi papa akufi abengi biso na hôpital biso to papa akufi papa akufi te mosa akufi po to garder maman bato mikolo baya po babatela na chaka a comprendre te tozaki ne kuna na Ngalema directement pe avant de faire téléphone na bisi ko meka ko filmer awa te mais en misala na eza quand même légal yom tata responsable d'artiste en danger azaka na carte de banani batia banani batia ada na carte ya presse ya ko ya kamoni ka mo bato bango fini presse ana carte oyo ana service ke oba te pona musala na ye ko message ni opesa pona yena acte sali message on apesa na acte wa sali akoma te tout appelle na poste soutien na été pour appeler ça fait logo te biso mo faut déplorer donc bengani na organisation allo makende anga bomela biso kokuba bo angeza na kokuba ko kokuba ako pibie lo ndeni biso mo biso ko to zolela leki atali bo meba pibie nana pibie biso ne tozana si place mutakupi biso ne to kubenga bato to tangi koma mutu teke nini ya ki déjà il y a ça qui peut sur place pour y bagarre azaki sur place avec na ba caméraman so tali image ana oyi a pibie liboso ya vandi na ngambu kuna mona muskobi tazolela makasi totali image na ngambu nango tomona mutazojoa ongati na opekisa muta filmer te muta filmer te baolela wana ya zaki na ebise pe ko filmer te mama fona balongola na ndaku baba nte place moko boy po ba informer après nde tozonga na muta attention il faut ba komona ngona téléphone bo ako eza ka so ko ya BTM so tozo demo donc c'est la information parce que tozonga pe kuna na Ngalema ezaki ke muta filmer te ti ministre ko ezaki yom totike mi be ko wana ezaki na ngai na famille tozali OK muta filmer corté na filmer kutu na corté mutu nanu aba na ko filmer publication te kena muskobi ta kufi tozalaki na poster na photo benga awa mama po balongola mama so balongoli mama après kolongola mama nde tutoya ko informer mama na ndemo ya zia directement mama ba téléphone et comme il a seconde pe biso tozo appel to tozo appel tunanga esi mama papa akufi te donc eza bien te tozo la poster na ete aya merci beaucoup c'est très Pati na Solange Nathalie ba mama bolingo na ba obaza na poto donc jour à liboso na zara na scène na papa en tout cas vraiment na sepela makasi parce que pesa ni na moto nya sauter kaka ndenge tozo continue na biso namoni président Lombe azali un peu occupé azali ko
pour ça la communiquer surtout. Donc il faut comprendre pour tout le président Lombeza passi mais tout profiter car le quoi tout le monde y est boyé. Ça t'a moi 30 secondes sur permettre biso président Lombe ou limbisa biso mke pourquoi tout le monde y est boyé tout profiter parce que ça m'a misala est belé surtout. Président yo allez proche il y a des comédiens nyonso na Congo surtout na ba oyo bazwaka traitement ya contre maman Denis Nyakero to limite yeba pour préciser biso est-ce que papa Chaba yé peut azala qui parmi. Bien, merci. Oui, papa Chaba zaki bénéficiaire il y a assurance médicale ndenge ba comédien nyonso ya mikolo ya Kinshasa bazali ba bénéficiaire nango. Donc maman Denise à ça qui a faveur na mikolo donc Chaba donc azaki bénéficiaire d'ailleurs tant à l'hôpital ba kende na ina l'hôpital mususu et tant to sololi to non bolongo kuna boke na Ngalima parce que Ngalima eza l'un des hôpitaux où ils ont la liste ya où puis ça ba artiste comédien ba soin ba kende na ikuna bon comme maladie ici kolaki il est brusque mais et kolimba moko et emporté. Je pense que déjà au niveau ya la fondation déjà va déjà ceci par rapport à oui parce que bon balandaka dossier à santé ba comédien moko tango déjà liwa ezui moko na biso baza saisi la fondation maman Denise Nyakero Tshisekedi déjà saisi ya liwa ya Vessable. Bon tout profiter mbala moko wa lokola yo surtout dans le na bango ba comédien mais dans les réseaux sociaux le mot c'est puis singa ici personnellement bato mususu bazolo mabe mingi pona likambo tali ya papa na biso ya ndimosi qui va payer visa ba ndimosi encourager souter tout yeba ou préciser pona eloko les lo madia mabe ou préciser bato ba yeba et ça mindenge ni juste non nanu nazui information officiellement mais naza parmi bato bazako banga un peu ceux qui za bongo il y a que surprendre ngate parce que l'Afrique du Sud a bloqué banzela nyonso par le fait que monde entier est épicentre, il y a 4e vague, il y a coronavirus, les Afriques du Sud. Et bon, puis tout na bango baza débordé. Merci, je pense que tout bon biso na bachano autoza awa, nous sommes vraiment précisément na beya papa Chaba autotika biso depuis lobby. Tozana moi naé pour pouvoir me expliquer qu'est-ce qui s'est passé réellement parce que bato belé bataki surpris que papa Chaba ka profité qui la maladie mais ba préciser belé to zongo pa na mo bonjour maman. Bonjour. Comment on anime Nana mes condoléances, je pense que vous en pas si mais il y a bato bazola na biso pe bazo kabola passe na bino. Donc qu'est-ce qui s'est passé réellement si bitima to ka papa Chaba profite est-ce que papa Chaba na ko bela tout ça qui le mot et salamaki. Dimanche azalaki bien dimanche passé oyo ezala une semaine mardi azalaki lundi abimi mardi abimi mercredi azalaki na ye bien j'ai dit tellement akendaka messe na ba 6 heures ba 5 heures alamuki te ti ba 7 heures depuis 5 heures 17 heures ye alamukaka na ye ba 5 heures ekoza mpe alamuki afani na kati ya chambre na ye ti heure olingi abima nde bomoni abimi so mpe suku yango azongi 14 heures alie kaka akoti na ye na chambre ni ti lobi susu ere olingi abima azala nde boye afandi sikoyo mama na ye ayaki abeteli porte amisami oke église te lelo ayesete mama libumu ekangamaki nga nazalaki constipe naliekisi moko boye nguba bangumba bokoko wana mpo elekisa nga libumu na moso na bino akende église na ozala dérange lelo na obima te nafaa na ndako mabisaba balambela oyo nini alobi mpe mabisaba na osalela alie mpe wana jeli wana azalaki mpe bi azosolola ye mona telefone na ye me ya apandani mpe ya libanda kaka azanika na chambre na ye azanika na chambre na ye azosolola so mpe abengi mpe moto atinda donc azalaki bien vendredi apesi telefone akokasisi apesi mwana mobali telefone abibengelanga mama moseka mwasi na ye azalaki na ndako bengelanga mama moseka mama moseka mama bino mwasi na ye OK.
abengelanga ye aya kosokolanga mpo naokoka esisi te naokoka kotelema te donc makasi aokoka kosala appel aokoka te ezalaki même jour oyo abwaki oke messe te vendredi nango ok merci allez babengeli epa ya pango se tokende hôpital abi te aosolola abi te eya nango keloma moke libumu nde ezolekanga nde esalinga boye to eza nango eloka moke boyebisa mpe bato te tofandaka balambeli epa aleka mwa moke wana vendredi masine pasi nde akei na ye vendredi wana butu mobimba leli butu mobimba tuta vendredi samedi na ntango ye moko andimi tokende hôpital baokende dispensaire moko aza na docteur na ye mo atretaka ye awa ayokende kuna na hôpital azosekisa bato na hôpital afandi paye na kiti ye moko bazwi po likolo moko amati likolo ya likolo azosekisa bato docteur wana bi te mpona transfere bino na hôpital mo na lingwala bokende kuna wana ntango bakomprendre ke kuna etani wana kuta azalaki naokaka mpasi bayokende na lingwala wana alingwala libumpasi docteur wana ye atali aconsulte docteur wana akomi abifo bokesa baexamen mo na mama ye mo esali $98 mais nazoya docteur wana alobi nazoya wana ezalaki soki deja ba 12 heures pe ba 13 heures pe nazoya docteur wana ayokende depuis docteur wana akendaki ekokoma 18 heures docteur mosusu ayoya docteur wana atali fiche na ye abi te abengi mwana mobala abi eta papa so tobi tolala makila eza ete akomi faible mpenza azolelaka aosala bongo bokende hôpital ya monene mpo bazongisa ye makila transfere na nini na kitambo hôpital ya monene wana tobai kitambo mpo ye alingaki te bato bayeba toyebi kaka ngalema nde bazwaka soin kuna bato baoyeba aboyaki na ye popini toyebi te tozonga ndako donc azoboya oke hôpital obolobai hôpital monene ya boye alingaki te bato bayeba malgré obela hôpital wana toye okende baye wana na banque de sang basomba makila basombi makila ekomi baperfusion wana samedi soki na ba 22 heures boye soki na ba 22 heures basomba makila baordonnance ezobima wana bapeseka première soin ba 23 heures bayobimisa papier mo wana ya baexamen mpo basala ye ezalaki soki 5 examen je crois 5 examen mpo basala ye so batuni ye nini docteur ayebisi avant na traité mpona yeba na elonini oyo nini libumu bafo basala examen tokoma deya ba 23 heures wana tobi basali kaka na ntongo ba 3 heures nanu abandi kolela donc kaka na salle d'urgence wana bato basala ebele mosusu azolela mpenza nde banosaba ekomi ya makasi azolela mpe ala mosu mwana joseph nde naoyoka motu moko olela kuna ondire papa kende nanu okende telema na fenêtre wana oyoka soki eza papa ate ayoki na salle d'urgence wana bakangaki porte oke tobeteli bango porte wana na salle d'urgence fongoli te bana ba 3 heures médecin azolela wana badocteur baki na kati salle d'urgence tika ye bazalaki badocteur balalaki wana azalaki mpe po tota na fenêtre azalaki na perfusion wana makila esi esilaki bazoperfuse awa na awa azalaki na perfusion azolela na ntango ya bakoti batali wana mpo banobwa bato bakota bana mibali kaka bakoti batali fièvre basali fièvre basali so ordonnance mosusu baye nango wana toke tosombi bakisi papa okolia alobi ye basaleli omelette ameli na mai azosolo wana baexamen basalaki barésultat wana basali no examen te soki basali examen donc pendant tout ce temps on souffrir azwaka bacalmant fallait soki basali examen mpo ere toyobenga papa masumu mpo tomoni so tobi examen mbongo wana ere basala examen ordonnance ema mbongo ya olinga te bato bayeba mbongo tozalaki nango esili todepense ebele bosombi bakisi yobenga papa masumu ye pa yebi pete yobenga ye papa masumu alobi boza na carte na ye wana bokenga lema kuna bozwa soin ofele bokendenga lema tobi oke toyebisi mpe eloko te mpo ya toyebisi mpe teke tomi papa masumu toyebisi mpe te tokenga lema tobi bino bato bokota kuna boyebisi teke toke kuna boyebisi kaka tozonga ndako mpo ya bando bato ozonga ndako
bake mpe bapangusi ye leta tosala bamanevre wana tofuta mpe bambongo nde alalaki wana jour moko tofuta bambongo wana ekokoma eti ba 12 heures so otuni likambo oloba mwa kobanga ezalaki na butu me na ntongo mwa espoir ezongaki po azoloba na mutuka kutu ya tokende tosali priere andoti ayoki baosambela atiki mpe amen aloyi moko mpe alobi amen ala continue osala bongo baye tokomi na ngalema baye na chaise volante wana batie docteur wana amoni abi artiste akotisi na urgence carte bakende nango na réception docteur ayebosomba son fo batia ye oxygène tobi ezalaki makambo ofele komi lisusu bambongo boye ndeni tandis que bolakisa carte ekende na réception abi si letan tolandela makambo ya carte tosimba ete tozelaka makambo ya carte biso tomoni ta mutu aosouffrir toyo opesa mbongo ya nini ya oxygène wana deya batiaki ya bifo topesa mbongo topesi ayosala su ordonnance moko wana tosomba tosombi bakisi nde abina benga na papa masumu ayobenga papa masumu ta ekwe makambo mbongo boyeboye abi bopesa mbongo te na obenga elombe baosolola wana nini mosusu eyoya facture moko ya examen po basala ba examen moko 3 so ba $200 ayo papa elomba ayobenga baosenga bino mbo bomisa mbongo te na obenga bango papa elomba ayobenga bata fondation na bango wana bata fondation bayobenga bopase ntongo abenga eso madame bibisi boye bopase nga bato hôpital bato baotraite bamanevre wana esalama moto asouffrir te wana deya tobimisi mbongo batie ye na oxygène opesi mpe na ba $200 basenga te $200 esikala esiko mbongo ya examen wana me batiaki deyaki so tosombaki wana mpo examen ere baye na papier wana ezalaki deya toosolola deya na papa masumu mpo ere basengi biso na mbongo atoka liboso nde tobengaki bango baobenga wana nde bayoya na papier examen wana mbongo wana nde tokozongisa bango papier wana na telefone basololi madame yango agangeli bango wana babandisi koloba na biso bobengi mpona nini boyeboye biso bino bokomi makambo ya mbongo toasu na mbongo te yango moni tobengi o bofanda tosenga bino eloko susu te wana ba 12h 13h tosenga bino eloko te tofandi urgence wana banda tofandi ba 14h desimosima moseka yokende nanu kotala mpo na kitambo kutu ezalaki okoti otali me kuna bando boya bato bakuta mamoseka bi nda bando osala banini wana aosala yango te epuis namoni alali biso kutu tozwi kimia tobi papa apema mpo aleli mingi nda zwi pongi boye apema mokuta azalaki wana bi ndenge alali boye akola ata pongi ya dezo mpo asouffri mpenza azolala te tozalaki mpe na biloko tobi ere olamuka c'est sûr aosenga na biloko olia bien kutu nde biloko eza awa donc trace akufa ezalaki te trace mpenza ezalaki te po bangi ezalaki na butu me na ntongo wana mpenza espoir ezongaki espoir mpenza na ndenge aliaki mwa moke mpo samedi aliaki te mwa dimanche wana espoir mpenza ezongaki tobi ku biloko ni so asengi ka biloko bango bapesi biloko alia nde alali bo ere olamuka oyoka te kaka nde moto esi akufaki donc ti alalaki wana akufi na ye te déjà ayebisi biso mpe bato hôpital bayeba ye déjà to bango mpe bazalaki na idée alali apemi peyebi te bayebisi biso eloko te ba 16h tobi mama oseka yokende nanu baoyo oyebisa biso eloko te mamoseka yokende nanu ayokende abi place azalaki na moni ete seke baki osala ye baexamen olongi na biso mpe tofandi wana ba 16h 17h chaque akongo ayoya akoti na entrée principale akoti kuna biso tozaka libanda na urgence wana nde cousin nanga alobi nde chaque akongo akoti kuna baokotisa yenga mpe nakende okota ayokende bakoti babi te moto akota te abi mais chaque akongo aki obaluka kuna ya okota sika obe bato bakota ndenge nini akokota te akota te biye ye aza kuna bino abi ka ndeni aza awa yo okota te nde mpe bato baza kuna ye akota te tofani chaque akongo kuna abandaki koinsiste kaka akota nde bayebisi eke akufi
tellement insisaki mingi bebisi akufi wana biso mpe toyebi te tofandi tomonisaka kongo azobima na bibobenga ye te aoluka benga biso fo ayeba ete ke wana famille ya nani nde baza wana tobi aoluka benga biso bobenga ye te ere yo oluka parke mutuka liboso wana kota urgence nde badocteur babandi obenga moteba eza na ngai ke bapele ebele na bazobenga abi na SMS bon natala nani azobenga ebele boko na nini nde naye kovanda namoni mama bolingo ya bengi mama nini alobi Shaba akufi Shaba nani nabi moscovide eloko te toza na biso bagrève na biso semaine passée le tozali awa le tozali lundi semaine prochaine tozosala bamouvement biso ya grève wana ye mpe aza na kati eloko moko te fièvre te nini te oui ye mpe azalaki donc à partir ya mercredi tozalaki na mercredi na jeudi kasi nani kolelo babiso na Shaba chaque fois que tu passes nano esili te lisusu kaka baicone tokosuka wapi nzambe kaka ayokama yeuti koloba sikoyo soki oza cameraman vie oza journaliste foye comme tu aza koloba j'ai déjà parlé non je vous en prie mes filles c'est mon fils mpona motuna na yo ndenge olobi ke akufika briske wana ndenge mpe biso toyoki akufi briske parce que toyebi malade abelaki te tozalaki na mosala semaine passée tozosala mouvement ya biso ya bagrève wana lere bachange biso PDG ayi na biso oyo azalaki akei tozalaki biso nyonso ensemble mais toyoki likambo moko ya malade te donc lobi dimanche donc hier dimanche nde na église bazobengabenga nini boye e na sisa église naye kotala boye namoni bamama babengi atuni nini ote oza wapi ngai naza na église tokende tobiso kaka papa Shaba akufi papa Shaba akufi est ce que abelaki mpo tozalaki na ekala mingi tele makambo na biso ya mouvement ya grève ote apeke crise bakende na ngalieni balobiki akufi mpasi na yo eza nini komona baartiste comédien kokufa c'est vrai liwa ezali ministère moko boye kaka nzambe nde moto ayebi mpasi na yo eza nini komona baréalité ezokomela bino mingi ka nde oti kolobaka mpasi liwa ezali mpona nzela moto nyonso to okoyeba mokolo bakatoki bayembi nzambe bayebi toyebi ngonga te toyebi mokolo mpe te donc lokola toyebi ngonga te toyebi mokolo te tomoniki eza liwa eye kaka bongo tokopekisa nzambe te mpo ye moko nzambe alikaki na liwa akufaki me ye lokola azalaki mwana nzambe le roi des rois après 3 jours asekwaki mais biso tozokende kaka libela soki olimili nzambe okeyeba soki olimi satana yo moko bisoro na yo donc mpona biso tobikaka mpo na ngai nayebi kaka liwa ezali liwa babende mpo toza susu toza na Shaba mosusu te wakosala role na ye biso tosalaka mosala ya lisanga mosala oyo eza ya lisanga te tala ndenge boye ebele boye parce que mpo boza lisanga mais sikoyo role na ye moto akosala yango ese moto akosala wana akosala yango malamu mpo bakende nyonso to moto aremplace bango aza te donc na groupe Salongo, vous avez partagé beaucoup de souvenirs dans le groupe Salongo. C'est vrai qu'ils sont belés. Donc, vous avez partagé dans le groupe Salongo parce qu'il y a des gens qui ont été Nous sommes la radio-télévision nationale congolaise. Nous sommes la micro-union. Donc, les causes de la moko belé, tu peux te saluer mingi. Saluer mingi, encore tant que parce que les mingi parce que tu salues le cadre de la radio-télévision nationale congolaise. Tu as sous agente, hélas. Vous souhaitez nous pour avoir obsèque à Shaba parce que c'est un grand artiste comédien qui aujourd'hui a fait la fierté de votre travail. Souhaitez dans les années pour avoir obsèque. Obsèque tu peux nani papa. Obsèque oui après madame de to ko tozana na bomo iboye. Tozela obsèque te. Po bese bela ma bête bela ka malamu. To na zaki malamu. To na même to le banana fona de tozana no vivant boy. Tant on a vivant boy. Madame basala na lukano eloko moko. Po ko garantir biso le so bazo kende boy ba mama. Bana na biso
bakotika nani mpo na place na biso oyo basali mingi nde wana nde okotula motu wana ke bozwi nini na vie banda bosali mosala donc lokola parce que bozosala mosala mingi mais bozozwa oyo te sengela bino to ndenge olobi message noko lancé na l'état na biso to na ministère ya culture par rapport ya basituation ezokomela baartiste na biso message moko eza te mpo l'état amonaka biso te l'état yebi biso ayi bato basala mosala boye il faut baza récompense non quand baza na bomoi oleke bakufa tokosala bawebsite tokosala badiscours tokosala non maintenant soki toza na bomoi boye bakanisaka ke bato tosala bango eloko nini totika bango ni mpo mokolo na mokolo bafamille na bango bakanisaka tozalaka na icone na kati ya biso toza na grâce parce que toza famille na biso il faut ezala bolingo il faut ezala bomengo parce que biso tozopesa bato bolingo tozopesa bato bomengo mais biso tozokufa pauvre nde babe yango wana papa tika kaka. Merci beaucoup maman. Comprenez que maman Kendo, elle est très émotionnée par rapport. abimaki aye pesa lela nguba comme de moi luba suiza te malgré que nguba na balabala na nzira pesa moko avandaki pour expliquer à combien de problèmes qui a zolo ba suscité azaka na kazo bouger asala bon ba c'est poussé ndingo lobi tant beaucoup na ngalié parce que bana posa pour réfléchissement babane de ko traiter to ba traîner ki bino pique ba moni carte de mon importance parce que ta bola si bon déjà carte tout le monde même pas marcher pour ba déplora akambo oyo ke ba la vie carte mais en réalité ça kana sima ba traîner ki na mutu azo souhaiter base la ti intervention benga pour ba le traiter to babane au PC déjà ba soin les compliqué na quartier oui on a compliqué biso makasi petit ba notre papa to éviter so ba te pege ya solo biso tout aux aki libanda quand tu ana ba bitaki on a kuna
bazwi carte mais bandimi po batraite basengi mbongo 60 000 ou bien 45 000 eza na maboko na bango. Après avoir tant tobengi benga batateatre babengi bango bayo benga mama moko bibishi abengaki biso akoki na telefone tikuna pa ya docteur oni na osaka bitumbo bala mo bayaki mpona biso te bofuta esu mbongo te bozongisa bapapier ya farci oyo topesaki bino bofuta mbongo te aoza traitement fele sikoyo tocomprendre que tomoni carte bien tomoni wana déjà critique aza na kati wana comment on peut regarder comment je suis mal d'oxygène pour biso tout tozalaki libanda papa azwi traitement mpona moke donc namoni te mpasi azwi traitement sikoyo à travers faveur oyo ma Denise asala baartiste comédien quand même pour s'adresser monini o quand même pour éveiller conscience pour mbalansima likama oyo ese récidive napesa na mama Denise merci beaucoup na beba asali azwaka traitement na place yango oyo baozwaka traitement fele oyo dayaki deka ya mama Chapo na papa Chaba Moscovite oyo tozwi daya deka biso loboya kokende kuna na première ripo na mama Chapo toke ngalema mpe tokomi kuna mpe lisusu toperde papa asali te mais traitement eza bien te bazo néglige baartiste soki oye kuna bazo néglige seke fo ozala na mbongo po bazwa papa bandima ye bongo ezalaki ke non po tobengi baartiste ya groupe salongo nde babandi kobenga benga toloba importance ya karte wana eza te il a été négligé dans un premier temps avant qu'il va prendre balai. Il faut le vérité, c'est ça. Il faut la vérité. Importer sa carte exacte pour négliger papa carte bimi carte za maboko na bango bagarde c'est comme itamo boyo carte ezomona na te na maboko na bango après carte monani carte ba pesi eza carte ko eza présidentielle tout en amoni yango normalement c'est la signature exact non eza bakomi mama Denise vraiment mais carte yango na moni eza na effet na ba hôpital oyo ya tie ba artiste bazwa dans soin. En tout cas, merci beaucoup pour la disponibilité.